For all those times you stayed for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong. Impact and vision! Santima Moto! Thankful, baby, you're the one who held me up, never let me fall. Bonjour, na bafan nyonso ya son rival avec l'homme du peuple, pasteur Pascal Bakole, to sangani lelo po na kobeta masolo ya mboka. Ya solo ba invité na biso lelo na benga bango ba invité te, mais ce sont des collaborateurs. Bazali bato bazo bunda makasi po na mboka. Souci na bango ezali komo na Congo échanger et bongwana et comme non seulement le l'Afrique d'ici mais elle est quand même na Afrique d'ici, pourquoi pas elle est kana Belgique. Rapidement Bishop Papa de Moulolo Boye malamu na émission na biso ya lelo. Sans rival, merci beaucoup, merci na moi sepeli. Là on peut ça coup d'envoi. Coup d'envoi lelo ya solo moto na Nzambe, l'homme le plus suivi. Oui, ça fait plaisir na komona mutu pasteur Ami Kabi pour na kobundela mboka ya solo na gauche Sami Boyoko combattant solo. Bonjour pasteur Pascal. Masolo lelo za danser hein. Bon masolo lelo za ki non lobela sur makambo ezoleka na marakana, ezoleka na Afrique du Sud pour mokili bo comprendre ngo. Pe non lobela kamba francophonie comme tozo bondela bango bazolinga koyoka te. To sont ba kene francophonie c'est na Kinshasa balingo ka te. Na bisa ndeko nga so congolais. Obengi ngai na téléphone, tu parles français na okata yo. Okomelinga texto oyo komi na français yebango ke na ko delete yango na ko tanga yango te. Surtout ba congolais peut tozala na ba complexe belé français na mona maman moko azobeta mwana na ye pona nini alo mwana zo balingala aleka mwana na lo bakaka mina lingala foni oyo leki nanga Placide de Jésus en Hollande à Bimisi, c'est lui l'initiateur netingazali leader ya Ligue de peuple bantou, premier congolais lobby lingala foni, faut qu'on dit marabaninga. Premier congolais lobby lingala foni, c'est l'évangéliste missionnaire kuna na mboka ya Hollande Placide de Jésus. Premier sommet dans le Kozala, Nzambe Moka Yebi, donc tokomi na lingala foni. Koloba français est synonyme mutatangite. Il y a des Français qui n'ont pas été sur le banc de l'école, mais ils parlent la langue française. Ça ne veut pas dire que quand tu parles, parce que ça mon na bango. Tous en Afrique sud-africain bazana mbogo yo, balobaka anglais. Mais ba yebi na bango ba kota kela cité. Ngabo bisope nenda opesa exemple moko wa mutuya, lelo yo kulutu na ngai Honoré Ngwanda. Ye penza à garder culture na biso pour langue ça fait partie ya culture ya écolo. Honoré Ngwanda ayebi le poto kitoko atanga koleka bate belé na kulutu nanga Honoré Ngwanda ya Paris comme alobaka ne lingala biso beto nakata lingala foni. Voilà. Yes solo lingala foni. Donc toboyi le poto, toboyi français lelo be lingala. Bishop de Moulolo, dernière émission to salinayo au lancé ultimatum au PC bapaya oyo bazako bundisa biso na Congo PC bango une semaine babi mamboka. Alors une semaine eleki maloba et pesa minayo. Une semaine eleki, 2 semaines eleki, 3 semaines eleki. Lelo na ebisi bana Congo poete etumba esila na ngambo oyo bapaya babengi lopoto na est esengeli biloko mi bale ya yambo esengeli nini kolongola moto oyo avandi ne bonga anganza mina makasi na ekolo na biso oboye bibino nyonso Hippolyte Kanambe anganzambi na makasi esengeli kolongola ye na boyo tunanga inga moko pe na mituni motuna oyo pozo ndango ko tunanga toko kolongola ndenge nini ezali mitindo mibale na mboka na baye bandimiye kwa kamba obaza na Sénat obaza na Assemblée nationale bayebi malamu ete moto oyo azamo paya bayebi malamu oyo ete bango bazana obabengi na lopoto ba prérogative pona ko destituer moto oyo mais balingi na bango te moto a violé constitution moto azali mopaya moto oyo asali na lopoto babengi osoki quand un chef de l'État commet ce qu'on appelle en français le parjure et sengeli ba traduire yena justice basali yangote wana pote balongola ye ya liboso yango wana neti basali yango te bayimboka nyonso bazali kosala elongo na ye boyebake lobi na mboka na biso ya lobi
bozali na lopoto babenga en complice bako sambisa bino boko lekane pa bambula matadi ya mibale oyo babengi na lopoto article 64 epesi bana ya mboka na lopoto population basala manifestation populaire contre na moto oyo alingi azwa kibokonzi na makasi yango lelo ngai en tant que évêque, en tant que leader il y a Ligue de peuple bantou, soldat du peuple na eko pesa coup d'envoi lokola arbitre Congolais nyonso mwana changu mwana ya Mwamba mwana ya Funa mwana ndeko na ngai ozana Mwamba ozana Funa ozana changu ozana na Lukunga banda lelo boluka Hippolyte Mukanambe bobimisa na Congo atie moto makasi Bible en main liloba na Nzambe lobi na Genèse 6 9 plutôt Genèse 6 9 si quelqu'un tue verse le sang. Si quelqu'un verse le sang d'un homme, par un homme, son sang sera versé. C'est la Bible qui le dit. Ma Bible, c'est la Bible qui le dit. C'est Adonai Yoshua Amashia qui le déclare. Jesus Christ, Jésus-Christ. Alors, si quelqu'un verse le sang d'un homme, par un homme, son sang sera versé. Car Dieu a fait l'homme à son image. Batabilongi Milaï, Kagame, Hippolyte Kanambe. Bango batangisi 8 millions ya makila ya bana mboka esengeli pe bino na Kinshasa bobanda na pesi coup d'envoi opération ebandi oyo ndeko na ngai congolais a sosoli secrétaire général ya PPRD a sosoli Boucha balobi nettoyons la ville ngana lobi nettoyons la république nettoyons la planète terre bana ya nyoka bobandango na Kinshasa bobandi na ye Hippolyte Kanambe ndeko na ye Zoé ndeko na ye Janet boke na Ruberwa boke na Kengwa Dondo boke na oyo aza utu mais azali naturaliser tuti o babengi Vital Kamerhe bokei na Nyarugabo komboneza salanga passe katanga linu pamba bokei lisusu na bana mboka o bakomi naturaliser tuti Rwandais bokata bango mitu banda lelo mende bokate mutu bokata mutu ya mwana Francis Kalombo bokata mutu ya Zakari ya Moïse Katumbi ya oyo azali na Katanga pardon na Mbujimai kombo na ye nani oyo azokamba na Mbujimai Ngoi Kasanji Kimbuta Meline Bangi Alangwe bokata mitu na bango ndenge bakata ki mutu ya Katumba mwake Bible amen liloba na Nzambe lobi na Genèse 8:22 tant que la terre existera la semaille et la moisson ne cesseront jamais c'est que l'homme aura semé il les moissonnera ya liboso kata mutu ya Niembo wazalaki l'un des directeurs na DJI bawela na ye mwasi atindi alamba kata ye motu azui alamba bwake na boloko lelo nazo senga na bino Congolais nyonso mwana mboka nyonso azana capital na Kinshasa bokata bango mitu na beti piololo coup d'envoi et bandit. Coup d'envoi et bandit ya solo, ça ce n'est pas du théâtre. Ce n'est pas du théâtre. Tozo bandelango lisusu oeza masanote, tozo sala pona ko sekisa binote, mais tozo sauver mboka. Ndeko nanga na quartier vandi, ndeko elongi mulaya zali sepelisa ye. Ndeko nanga place osala ka ndeko elongi mulaya zali. Bosale les mois réunion mombo bo sepelisa ye congolais mais tozo zonga pesima, tozo yoka mingi mais to salela te. Tozo yoka mingi mais to salela te. Le tomina to salela Bishop de Mulolo a pris coup d'envoi à partir ya sikozo landa yango kota en action Bishop ya solo toza toujours nayo moi bitumango comme teni oyo chibango azu kuna na Mbujimai eza ndenge nini ezali ba aventure na kolimbola lelo mwana mboka Jean-Pierre Bemba na sali parenthèse bakangi ye azana CPI mais le tomoni mondele babengi français aye kotalisa ba point technique pour na kotalisa mwana mboka azali na ye innocent et c'est vrai azali innocent pour ba imboka
ya ye mapinga ya MLC soki bakotaki na Centrafrique automatiquement bazali susu na kibokondi ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo te. Lolenge mokope moto nyonso oyo alingi kosala rébellion azalaka na arrière base. To monango na 2006 balobi bamindele bakamati na bokasi na bango ba impérialiste banganzi mwana oyo Hippolyte Kanambe Joseph Kabila avandi na kibokonzi ye moko ye abundisi mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Mais Jean-Pierre Bombo abanga qui était pour azalaki na arrière base ezalaki Brazzaville tango bitumbe bandinga na Kinshasa. Qu'est-ce qui s'est passé? Masuwa mibale euti Brazza na mapinga na biso bazalaka na ngambu e bando katisa mondele mwana nyoka falancé apesi ordre na papa na ngai ona lingaka mingi ochumbe azobatela pe ya ye libota azobatela pe ya ye ebonga soki masuwa wane katisi yo polo ngwe na kibokonzi Jean-Pierre Bemba aleli akoti na ambassade oyo Vital Kamerhe ayebaki ke 2011 na akosi Hippolyte bayokani akosi ete bayokani akende poto CPI. Soki lelo ndeko nanga Jean-Pierre Bemba leki nanga po naza mokolono na mbula mibale lelo azali na CPI ezali Vital Kamerhe les grands terroristes du monde Paul Kagame elongo na inyenzi oyo zoba oyo bolole oyo atangate petit oyo alias Joseph Kabila azoki mana rendex alati na antibal ozoko na rendex un ministre des affaires étrangères azolukayo okimi yepo yebete soko bandiko kima omontango ada abana okima nzambe na jardin d'Eden ko bimane na jardin d'Eden yangwana yo pe jardin d'Eden ya Congo ko bimano yangwana sina tatole na kombo na Yesu pona ko yanola yo Jean ou John Chibangu azali moto ya liseki aventurier Kananga elinga koza la capitale na 60 mundela boyaki parce que Kananga ezali province moko ezali ville moko enclavée ezana la frontière na moko te yo banda rébellion na province occidentale na Kananga oboto la ville à Kananga arrière base olingo benga Angola ezali ko support na anglais ko supporter ko soutenir otobengi Hippolyte Kanambe preuve bozana yango mbalebele babotola bakayemba babotola babiloko ebele okobunda osali rébellion arrière base ezate munition ni yo sali na yango okobunda titango nini bana baimboka boye bate nde moto oyo abengi John Chibangu azali moto ya oba tozolo ba ona no mbusa nya mwisi na oyo RL TV kombo na ye Roger Lumba la télévision akosa radio Lisanga télévision Roger Lumba la télévision lelo yo azawapi na Rwanda moto moko asunga yete moto moko abetela ye maboko te moto moko apesa ye longoni ate azali mobomi basali distraction lolenge na mwana mobalo yo Hippolyte akimisa na Katanga pecho yo yeba akimisa na Katanga na boloko yepele na bandi ko bunsa batukule na Katanga soki lelo na Katanga batu batele mboko bengo rébellion jamais bandi ko nozo Katanga baza ba traître baza ba tribaliste le peu de Katangais ont compris baza sima ya mwana oyo azali mwana mboka te Moïse Katumbi c'est un traître aza moto okata moto ya ndeko na ngai maiga azali kolabo Katumba Mwake j'ai les 4 dernières paroles ya Katumba Mwake na kolobango na mikoleko ya moto moko te andima rébellion oyo ezali na Kananga ezali ba aventure rébellion ezana Kananga eza ba aventure ya solo to pusani epai na Sami Boyoko ya solo masolo lelo eza ndenge nini bon moni eloko bishop alobi ezaka ndenge alobi wana pe kosala mandenge na tozala présent maele mingi eloko ngana yo même mususu muke ezali un peu koyeba kobeta no lisolo ndana lobaki concernant Afrique du Sud makambozo ke zoleka na Maracana. Alors qu'est-ce qui se passe là-bas? Surtout Maracana ezali na kati ya Northern West ya Afrique du Sud ezali province oyo ezali lokola Lubumbashi ezali lokola Jekami na Lubumbashi ezali lokola Miba na Kasai na Kilomoto na Kisangani. Alors les choses se passent comment? Mukolo compagnon na kombo na ye Lone Mine eza anglais basala randene tant boke na business
boko kanake ekozala sur 100% boko définir ba biloko na bino bato bakozwa mboka eza mingo appareil étatique gouvernement ekozwa mboka na biso ekozwa 50% oya bino pe mboka ekozwa 50%. Maintenant soki net bango bayaki lone man wana azali mutu oyo azali anglais aye azali na posa azwa 50% na ye. Maintenant to bosa 50% na bino wana maintenant bakabola ngo ndenge nini mboka ekozwa 40%. Société P ezui 40% na batu na bango. Maintenant les 30% ya mboka, les 10% ezaka 7% pour na refuta ba travailleurs. Donc batu na batu employé batu na bango. Bino boye ba employé batu na bino ba refuta bango 7%. Alors bango pe ba employé batu na ba refuta bango 7%. Alors na kaona to zalaki na sikoyo et c'est là que basi basilisi ba pourcentage na bango nyonso. Alors voilà maintenant batu zo senga basa la grève, baza posa baba kisambongo. Nani siko refuta bango. Alors, si les 7%, yango moment les 7% ya bato mususu wana, ya ba mindele, bango bazora ba charge ya ba CEO, bato kakao CEO, ba PDG, hein? Alors, ba PDG siko nde bayo kaka bango bazora siko lokola, bazora lokola bato ba CEO. Maintenant, les 50% oyo mboka etikala nango comme ça société pareil étatique. 40% etikala nango, 30%, 10% siko yo oyo mboka yango nde bafutaka ba travailleurs. Ba jusqu'au 7% bafuta siko bato ba osala. Ce qu'on a 7%, ce qu'on a le gouverneur et la banque. Alors ça, ce qu'on a définir ce salaire ya mutu na mutu. Alors c'est ça que bango basengi, babaxel bango bano gagner $1,500, $1,000, basengi babaxel bango 12,000 rand. Donc basengi bango babaxel bango mbongo, ce que bango babo ce que gouvernement ce que pesa mbongo ruta wapi. Ya ngomene bakenda ki na marche. To bakenda marche ko mukonzi ya mboka oyo. Akei kuna mbala misatu. Bomone to babomai batu. Alors les 7% maintenant surtout on va jusqu'au 7% na bango wana siko mboka na bino siko fait bandene au sala pona ele sabino siko biso siko ezaka le contraire yango mona ka bokene na grève moyen ba ki pe bino ezate biso siko ezande siko le 50% tikala kana mboka na biso siko yo ezui yango et comme siko pesaka ba ministre ba komo kabola kango ba jusqu'au peuple le peuple bango ba tresiko yo ba okufa na nzala donc ata ndenge zawana ata bogangi yango zo mona ba shekamine kufa. Au monde a Pasteur Pascal, au monde a non. Maintenant, comment ça peut se faire? Bango 7% de bango comme ça, basio, bafuta bango bien. Yango mona ba kino bande na kini bandolo ba kino comment ba soda ya Monique bazoka mbongo ebele mais ba soda na biso ba mbongo muke. Non, bango na ngambo na bango mususu nde bango bafutaka na bango bango se retrouver ba mbongo ebele mais biso côté na biso gouvernement te mezi ya miyibi 40% baliaka na 40% ya mboka na 10% ya ba salaire. Yango mona ke makam na mboka na biso esimbaka te. Au monde yango to batona siko batomboki. Alors, si on attend batomboki bongo sikoyo, ndiango mona bango babimaki na balabala. Mais eloko sepeli senga ezali ke mokonza mboka oyo akei kuna mbala misatu. Pona 35 personnes ya pamba bakufaki. Et bongo ya biso bakufi 8 millions. Bokenda ki et puis BBC bazolo bango par chaque jour babimisi yango na ba télévision à l'action que non pona 35 personnes à pamba bakufi. Biso 8 millions bakufaki. Basana bango nini? Tomoni président Zuma. Hein, mokonza mboka a telemi pona 35 personnes. Mais biso 8 millions balala. Lelo tozoloba batu bazo kufa. Parlement Sénat ya mboka oyo etelemi ezoloba. Mais yo inyenzo yo Hippolyte aboma leki nanga Arma Tungulu na maboko. Abeti liboso 8 GSP bakadogo bakangie na 35 balzingie quand bakomi kuna abeta petit Hippolyte Lukofiao. Ipota kwei ayeko bomé na maboko atindi John Nyumbi alati sa ndeko nanga tiebe ya sachet na kingo abomiye bazotika ya zotambola mais oyo ba policier oyo bakangi colonel bazosambisa ye mais biso bozoloba état de droit ko yate po mokuto azo tambusa mboko biso benge motambusi ya mboka azali mopaya. Mais Bishop tokende musikate bango démocratie na mboka na bango baza ko appliquer yango bazali ko sambisa colonel ko sambisa bakonzi ya mboka mais kaka bango ne pe bazo chaper trouble pour que démocratie ne ba ba sala ngo biso to sala ngo te na Congo pona nini bazali ko tia trouble te business est à définir c'est à vous de définir pour futa bato na expliquer bino awa boke ko sala deal lokola je kamine
Ballon men c'est américain, il y a anglais. Baye bino que tout ça la business sur 100%, les business à 100%. 100% bino comme vous apparaît tatique bino bokozwa 80% ou bien 40%. S'il faut 50%, bon, il faut bino foutre à travers na bino. What are going to bring in the business? Au monde des arts, yo so même banane. Ba travers na bino bo ba travers bo ça la pour na bino. Bon me pe bango pe ba même oya bango. Suko bino suki oya bino bo lié. Bo lengi bango ba pesa bino. Bino ya bino oyo bino fallait bo salela, bino bo lié yango. Ozo comprendre? Bango ya bino 50% na bino bo lié yango. Bo fouti ba travailleur te. Suko bango ba salani. Bango bazana oya bango, yango monaki bango bako jamais ko comme bino que non, bo fouta ba travers na bino. On comprend? OK. Ndeko alobi bien. O motuno tuni na mboko to vandi motambusi aza mwana ekolo. Mais ya biso motambusi aza mopaya. Yango mapinga na biso ekufa depuis 1997. Oba bengi armée. Ekufa depuis 1997. Pona nini tomona na monde entier jamais ozwa pays voisin soldat ya bango akoma chef d'état-major na mboka na bino. Tomona on a James Kabare. Tomona jamais 2006 mwana mboka Jean-Pierre Bemba bakangiye CNDP ba mitin bokomisa bango soldat na armée ezalaka te. Yango nazo senga bana Kinshasa moto moko te akota na armée pour armée na Congo ezate. Armée tambusamaka na commandement na logistique. Logistique ali bato bazo bomba minduki esimba mina ba Rwandais. Commandement eza na maboko na bango. Ndakisa oyo aza na police batie numéro 1 Zolo Moulayi bokata ye mutu esi na beti piololo. Bible lobi na Matthieu 26:52. Alors Jesus lui dit, à Pierre, remets ton épée à sa place, car tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. Balobi, tous ceux qui prendront, balobi, tous ceux qui tuent, qui prendront, bango bazo minduki. Ezali arme ya tango wana ya Biblia. Balobi on a Matthieu 26:52. Alors Jésus lui dit, remets ton épée à sa place. Ayebisi Pierre. Tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. Oya Rwanda a eu épée. Hippolyte a eu épée. Bisengemani a eu épée. Tomoni le 28 bakangi ya biso mokonzi na etanda ya mpepo aéroport. Yemoko inyenzi na mondoko ya muke babengi revolver. Azoboma bana Congo lokola ya mike. Lokola bandeke. Mais lilo bananzambe lobi ngaite. Pour bio musanja bakola baboyete. Mais c'est Jésus, l'unique et le véritable Dieu, Adonai. Yoshua Machia. Alobi ango. Remets ton épée. Alobi na Pierre à sa place. Olobaki Genèse 9:6 c'est l'Ancien Testament. Mais ezali Nouveau Testament. Car tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. C'est Jésus qui a créé le monde, tant visible que le monde visible. Le maître de l'univers, Adonai Yoshua Machia, alobi yango, yango nazo senga bana Congo, na Kinshasa. C'est la constitution par excellence. C'est la constitution par excellence qui ne sera jamais révisible. Poye salobaki ko bakisate kolongolate. Donc moi na Tchangu, Lukunga, Moamba, na pesi mot d'ordre. Balayons la ville de Kinshasa et la République du Congo. Na lobi boye, ndeko limbisa muke. Ezalika na Kinshasa te. Kananga, Mbujimai, Équateur, ba province nyonso na administration publique. Et si kabomoni ba na mapinga oyaza mopaya aliapau. Bokei na entreprise publique o bomoni aza mopaya neti de rukuiza na oyo babengo fida aliapau. Bokata bango mitu. Tofungoli moi parenthèse Bishop Chatumba. Bishop Chatumba bakanga kiye asali 24 heures na kasho. Alors si manango babimisiye ba accuser car na ba déclaration bozo pousser batu na haine, nazo pousser batu na violence, tout ça na poto. Okopé sa biso réaction na yo à propos ya arrestation ya Bishop Chatumba. Avant cela Sami malobeze pa na yo. Eloko nengi na loba eze yango moni
Bishop a le bello moko ya balinga ba former bazo soki bana po bazo bana soki pona ba armée soki na police ba jeune hein tozana 4 frontières na mokili o frontière ya passe o ezotsa mobulu na kati ya mokili o ya liboso ezali ya Israël ya mibale ezali frontière ya Amérique ya misala ezali frontière ya mboka oyo ya 4e eza frontière na biso na Israël contre pone baza na problème bazo bundisa na ba palestinien ba juif gouvernement ya ba juif ya ba format ba commando spécial pour na ko protéger frontière ya Israël na ba palestinien les commandos formés spécial pour na ko protéger ba israélites token Amérique na frontière ya Amérique na Mexique pour na ko prévenir ba entrée ya ba putulu ya ba nyonso wana ya ba sala que Amérique a format ba commando spécial pour na ko deal na ba tu à niveau wana ana mboko tozali awa betema ke pour na ko kata Afrique omoni na ambassade oya mboka o na Congo il faut tika caution ya 2000 po balinga te ba po musu to ba to kata koto mingi ba ko zo ba soldats spécialisés pour na ko sécuriser mboka oyo siko côté na biso frontière eza wululu. Donc on n'a pas besoin de recruter batu ya sika. Toza na posa ko recruter pona ko deal na batu wana batu ya mboka na biso. To former bango pona ko deal na batu wana. Pendant 14 ans tozo ko former armée oyo zo senga teke ya biso moko bana mboka o traître azate. Ba yibati la biso ki boda soki batia soki ba neutre soki ba nini. On n'a pas besoin de neutre. O betinga na likofi nga na ko former pe ba militaire o ya biso bana mboka ba ko ya ko repousser bino. La fois passée. Donc cela veut dire que comme en Israël, le format armée spéciale pour nous deal na batouana, les Américains peuvent s'allier en haut. Pourquoi pas biso? Ok, merci beaucoup. Le grand terroriste dans le monde, Ben Laden, c'est Paul Kagame. En 1994, à Boaki, Mondo qui va bengi lance roquette dans l'avion ya Biarimana. Mondela mona qui était. Mondela kanga qui était. Bazui avion Air Katanga ya Mobomioyo Katumbi. Bakamati bakena Moïse nani Katumba mwake. Babomie bakati mokto. Mondela mona qui était. Lelo na CPI. Balakisi polele. Oyo bwake kotia procureur ya lokuta. Moreno, agent ko forcer batu baloba contre mon mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Le lot comme politique, il y a 2 poids 2 mesures. Non, pour Mboka, pour l'amour du Congo et du peuple bantou, je ne me tairai jamais. C'est la Bible qui le dit. Donc, oyo bazo sala, bazo mon abisso peuple bantou, 3/4 autochtones d'Afrique. Tokufa nabiso. Depuis 15e siècle, bamemi biso en Amérique. Pena ko ça américain noir. Bayeba était 80% d'américains noirs sont des bantous. Balingi bantou akufa pona ba nilotique. Oyo ba utana baza peuple hybride des adjectifs petit polito yebi angote et lingi koloba issu de 2 espèces différentes. Batuwana ba nilotique bazali bato na Genèse 6. Yango yo papa ngana yelo na Bible amen. Bible amen. John Magi tika lelo toza na Bible. Bible ndekoloba. Lorsque les hommes eurent commencé à multiplier sur la face de la terre et que les filles des filles leurs filles nées, les fils de Dieu, les anges, virent que les filles des hommes étaient belles et ils en prirent pour femmes parmi toutes celles qu'ils choisirent. Alors l'Éternel dit, mon esprit ne restera pas à toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair, et ses jours seront de 120 ans. Les géants étaient sur la terre en ce temps-là. Ba géants, ba bengi bango ba anak, ba descendants, ba nilotiques sont les descendants des anak, des géants. Peuple hybride, banaya nyoka, ba tutsi, baza banaya nyoka. Yango na kosenga congolais mokote abala rwandaise. Bazaba bomi aussi babala itali bisote oyo bonano balite ko bala ekolo wanate même na Biblia nzamba Abraham atindaka Eliezer kende na mboka na ngai kendo balela mwana na ngai Isaac mwana
yango na pesi longonya na bana njili tala na Kinshasa na njili mwana njili atake poto akobala kaka mwana mwasi ya njili to ya Kimbanseke mukongo eza tribalisme te ezali culture ya ba Kongo bazo garder yango ba génération de génération omona mwana ya njili atake na poto akobala mondial te mwana njili atake na poto akovanda titi kaka oya ye mwana mwasi wana zalaki malunga te abengisi ye asokoli ye abongisi ye yango pona koloba te ndeko nanga Bishop Chatumba zala na kimia ekolo oyo bango balingi biso to sila mais makome lobi yango oyo basimbaki mopanga ese basimbi esengeli basani bakufa na mopanga bango bazoboma bitofukama to bondela. C'est la théologie de la libération. Et le bishop Francis Kadima, il y a un ancien bana Congo, monde entier. Et si quand on est congolais, Ozali, moi n'amboko Ozali, Bakachwa. Bakachwa, Baliapau, Balekambeka, Badaye, Makilana Bangwe Tanga. Tokobanga te, Tokobanga binote, pena pesi ordre. Mukolo boko bimali susle bozalaki na mboko ya lopoto ya banoko na biso na Belgique. Soki bo rotambola na ba Congolais po ote mobomi ya mboka na bino alongwa. Bishop tokomi na tangu siko ya bakatu. Yana lobite. Soki mokonza mboka na bino basanini. Bomoni oyo. Eza makila, eti elembo ya rouge. Makila na bangwe tanga. Na kombo na Yesu. Jesus Christ na kila na bangwe tanga. Na kombo na Yesu makila na bino tanga. Botangisi ya 8 millions ya bana mboka na ngai ya bino pe tanga. Na déclarer ngo na kombo na Yesu Masia, Jesus Christ, au nom de Jésus Christ, Adonai Yoshua Mashia. Makila na bino etanga. Botangisa oyo azali na ya Hippolyte Kanambe. Botangisa ya bango nyonso, ya ba Ruberwa etanga au nom de Jésus. Na bawe bazali naturaliser tout Chiwande. Botangisa makila na bango. Na pesi bino mot d'ordre. Yesolo, ça fait mal, ça fait vraiment mal. On a Bishop Chatumba dans le beloro moko boy. Ba mina biso ba le kanaba to sala ba vidéo. To ba vraiment le camion le ba. Biso moto zo le ba kino pour na libérer Congo, tous les moyens sont bons. Mais non moi ba biso ba le ka ba critiquer Bishop Chatumba. Oh non ndenga tsaba na milangi, ce sont des injures. Vous comprenez? Ça c'est sa façon ya kubunda. Okoko le katé na télévision bandoloba, o bandako undermine. Na français ben on est undermine ko lokola ozoloba ko critiquer oyo Bishop Chatumba zoloba oh ça c'est la ce sont des injures non ça c'est sa façon de faire pour na kolongola Congo place ses alliés alors yango na tambo zoloba bongo l'ennemi a profité abike bango ba kanate to simba alors mais soko simbi Bishop Chatumba simbi biso en Afrique du Sud vous comprenez alors pe là na problème moko bino boye a sika na Afrique nga pesa message ba to ba kini kala ba na Jobu Pandego, Sokoro bokangisa kiwana. Sokoro wana zali mutonga na mone na Afrique du Sud na 1990, ba 92, 93, 94. C'est un ancien commando ya Congo. Et puis na zo tsano likamoko. Na tsano likamoko lelo. Oya ko ya okangisa su congolais na Afrique du Sud awa. O deal nanga. No la sabino nga. Bandela. Oya okangisa su ba combattant en Afrique du Sud o deal nanga. No la yoki bien te papa. Bango kenga nazali. Oya okangisa nani? Ya okangisa su ba combattant. Bishop Mutabik Sakiti. So ki Bishop ngapse Bishop binanga Sami Koyati. Ngana Sami ngaza Zulu. Aw kangisa susu oyasu na yovi kangisa ba combattant. No kangisa nga yo deal nanga siko. Ozo comprendre parce que boye lobby en Afrique du Sud. Bishop American Mpangi, vieux mairie na saluer en passe. To yamba batu awa tozo ba msusu totinika bango ba na Londres. To misi American Mpangi, vie botende, jobu ezaki mboke tonga na bolingo. Boye lobby, boko me okangisa ba combattant, président Michel Bozo bengana Bozo bundisa pour nazo comprendre binote. Mais tant ba luka bato ba luka liboso Bishop, ba luka Pasteur Pascal, bazo luka président Michel. Sokoro. Na Sokoro. Ba pakafeli ba bino msu boye lobby Bozo otsama makelele tolingi taratoza na bomokoko. Yako kangisa su ba combattant. Comme bino kangisa ba combattant, oko deal nanga siko. Bango ba famille mona ba colonel ya Yoville. Colonel ya Yoville wa. Babotama libomo moko tika biloko wana bis ngana zali sud-africain na et puis au moins les autres pesa ngana passer au tika le monde n'a jamais nigérien kangisi nigérien na prison même na poto yo so mona nigérien kangisi nigérien au so mona camerounais kangisi camerounais boy na Afrique du Sud awa na jobu lobby awa ale boy ne kangisa kabatu
makamane zalaka te lelo soki vie mairie kani mpangi soki biloko wana na sa zolela parce que mairie kani mpangi mtu ndaka pamba ndaka liboso to zako yamba bato na fudi sida bana Londres ba bina commandant ni na monaki master moko na Londres mo krekese soki mo krekese to zaki na ponte awa ozo comprendre ayebinga ozo comprendre basi belé na Londres nga soki na Londres lo na koleka na kotambola te bato buneso yambanga to salisa bato o bakokaki via Johannesburg te eza vi moko o bakokaki te totinike bango na Canada na Londres bamsu baza na Australie na France na Paris alors bana Londres boyoka ba yumo ba elobi lobi so na benga mo ba yuma o ba elobi lobi awa ba komi okanisaka ba combattant ba bunda pona mboka ba moneli président Michel ba Kafeli ba bishop yango ngai siko oya na pesi ultimatum kombo na nga Sami Boyoko ya okanisaka so ba combattant. Il y a solo la plupart c'est paiement. Je salue en passant Eric Djenga, le seul mutu ya mbongo na mboka oyo oya ndima aponanga munaye oya biblia yango. Ya zane ngamba changement. Le seul non seulement mbongo mazali congolais azana mbongo pas les plus propres. Pour mingi ba na mbongo wa basket du premier au 30 costume ba tango na ina nemba la moko. Eric Djenga na moni yote na simbi tukuta la pena yote mais na mona ko na bilili il s'habille comme moi. Il s'habille comme toi, comme Nani, John Image, comme Sami. On peut comprendre. Il a l'argent, mais il a l'argent, il est aussi propre. Mais yo zana mbongo, moza salité. Mais dans ce cas, ma kamusi zo le Ghana Congo, papa Etienne Tshisekedi président élu a 5 imperium, batu baboko pesa, bamsu bana mboko yo. Mais bakena bango na répétition wera, bakamati $2000 ba pesi. Répétition. Bon c'est conseil. On peut ça comme 20 000, 30 000. Bozo pesa mbongo na ba répétition, mais imperium boboko pesa, bakangi ba combattant boboko pesa. Siko boza banani, babino moko boyano la bango. Ils ont participé mawo. Et puis na ki balo bakio y aura rencontre na président Tshisekedi na Kabila soki Kanambe. Et kozalate le jour où ekozala rencontre ya président Kabila a kutana na Tshisekedi et kozala pona remise et reprise. Donc kokuta na bango yo za la remise et reprise et puis na belikambo bino bozonga bo sala soki bangi ba sala soki baluka porte-parole ya opposition. Regarde donc on est venu comme moi on est venu là na ba obaza kuna pona que il y a ba ide pese komi balé ya capital l'état moko za capital l'état te lokana ibsona bien za moko pona nini ndeko azalaka kibasa maliba azalaki pena ya yete lelo za wapi ya biso wana ezali balokuta mukolo nango o azana pouvoir na yango c'est vrai chichi wana toyebi yango ya capital l'état omoni ya capital l'état na anglais ezana IDPS ya capital l'état avec you big you na small you ba small you ya muke voilà na moni même nzambe ba komaka God of big J na ya muke John Image the king. There is a king of God, king of king. Yeah, to koma on a capital letter. Name of king, yeah, king of kings. Ozo comprendre. And the Lord of the Lord. C'est la même chose dans le balelo. Ils appellent IDPS ya capital letter. O ya viechichi na o bakende ko kota kuna. O mon o bango bakende ko kota kuna ya small letter wana. Bango nde bakiko sala bakam na bango. Awa biso na Afrique du Sud, il y aura pas rencontre entre Vietchichi na Mutuna Bino wana. Les jours ils vont se rencontrer aux remise et reprise. Président avec beaucoup plus de respect. Ok, merci. Tokomi petit à petit na fin ya tranche na biso avec John Image na pointe les King, l'homme de l'impact et vision avec son rival, l'homme du peuple, Pasteur Pascal, très combattu mais jamais abattu. Ya solo biso ba journaliste na bino oyo Bishop Élisée Aloba qui n'y a que 2 journalistes na mboko oyo bazo bundela mboka. Na jobu ba journaliste bazami balé. Na Pretoria toza na petit à David Bilili na Pretoria David Bilili na Yannick na Leli awa tozali na journaliste mi balé John Image pas sans rival John Image boza ba passa na Cape Town toza na Alerte Plus petit na biso Pichu Alerte Plus donc ce total mana boali kaka 5 o bozo bundela po na cause ya mboka ezana bosa la na ndenga commerce té na ndenga concurrence té yo lobi boye moninga muso abimi pe pour contredire yo ezandengwana te ya na zo senga pe na banakini oya koloba na yo na pesi mino d'abord longonia ozwa munduki okeno bunda loba na ye formation militaire et ça au moins 6 mois o aza breveté d'état-major technicien d'état-major ngala sala na demia akoyebisa bino pour moto formation militaire ya malonga au formé bataillon mibale et se osenga 6 mois
formation militaire au babengi accéléré et zalakate le cours des langues le col informatique et zalakate yango na osenga na ba jeune nyonso au lieu bokende bozwa $100 bokanisa Ngoi Mulunda asalaka nini Jean-Pierre Bemba Kei bakangi ndeko nanga okobima kalatera ngolo nzambe basali nini Ngoi Mulunda aye na opération arme contre $100 a récupéré minduki nyonso base na biso logistique ezana kankokolo aboyi akena ngona kibomango butu buteke na est M23 za ko utiliser arme wana le loyo bolole ya mende au lieu ministre de défense alobaki tozana besoin ko recruter ba soda ministre de défense oyo bolole alobi nini ba bilenge baya ba pesa bino $100 non mende oya yo mwana ya rabarukuru ya mopaya azana Belgique zo mwana to mona pe ba soda ya basi yo kimbuto melibangi zo pe ya yo petit nanga Zakari oza pe na nelenge okokisa ta 50 ans petit Francis okokisa même ba 45 ans beaucoup zo pe boye bozumi nduki boke ko bunda kinwa ko bimana ko kende ko bunda te bunda na Kinshasa opération to bengango balayon la ville de Kinshasa o nyose longe mulai Bible amen kataye moto makila na yetanga na kombo na Yesu Masia makila na yetanga na pesi coup d'envoi Yasolo Bishop pas de Moulolo to komi vraiment na suka ya tronche na biso Bishop nazomo na yo latin noir. Quelle coïncidence, son rival pas latin noir. Vous pensez pas de konanga sami noir, Johnny Mage peut derrière la caméra à latin noir. Nini yango ba noir matanga to nini. Oui, Congo ezana matanga. Banda lelo ti kala mingi te to kozwa pouvoir ngai na décider. Na senga ina bino bolata yango, bolati. Eza elembo ya kolakisa na communauté internationale pe nationale tozana matanga mokolo moko tona ta sous costume d'émission loba soki ba officiel ne di ba ambassadeur bazana besoin nanga to mokonza mboka azana besoin nanga na kolata costume ti mokolo tozo kota na Kinshasa na kokota na tenue ya noir costume na nzoto ekolata ma mokolo Kagame Hippolyte Kanambe les deux grands terroristes bakolongona na ba pays mibale oyo bango ne bazotia instabilité na pays des Grands Lacs bango ne bazali ba bomi bango ne sengeli ba longwa na kolata kaka noir ti mokolo bango bakolongwa po ezali kala mingi te Ngoi Mulunda ndeko na ngai apesi congolais $100 congolais apesi monduki na Kisasa na este après lelo na kopeso $100 na zongi selo monduki na botolaki yo okende kokufa bima na balabala kataye moto adaye akatwa alekambeka vraiment ils a participé mawa parole pas na sami et puis comme dans le baki on a baki à francophonie c'est pas que parce que je sais pas parler français je parle français très bien plus que beaucoup de gens tu m'appelles tu écris tu parles en français tu m'écris quelque chose en français sachez-le bien que je vais pas te répondre. J'ai vu mes frères en France, à Paris, là où vous êtes là, devant la maison de la francophonie. Non, pas la francophonie. Le président, l'actuel président français. François Hollande. Ils ont bien dit, on veut pas de la francophonie à Kinshasa, pas de francophonie à Kinshasa, mais c'est sans sa tête, comme sa tête. Nous, ici en Afrique du Sud, tu m'appelles, tu parles en français, je te le dis aujourd'hui bien, je te le dis, je te réponds pas. Tu écris, tu m'envoies un texto en français, je te le dis, I will delete it. On ne veut plus la français. Moi, je veux plus la langue française. Hein. Tu me parles en anglais, je vais te répondre. Tu parles en swahili, Chiluba, je vais te répondre. Tu parles en français. C'est pas que parce que les gens vont croire que tu ne sais pas parler français. On parle français plus que toi. Je fais beaucoup d'années ici en Afrique du Sud. Mais regarde le français que je parle. Peut-être c'est plus que toi qui est là à Kinshasa. Fini le français à Kinshasa. Tu viens avec le français, c'est fini. Hein. Nous, ici, fini. Comme ils sont entêtés pour aller faire la francophonie à Kinshasa, tu veux venir parler français avec moi. Ça se dit que c'est fini. Il y a solo batunyo soba congolais soba na diaspora soki ba s'entêter ba francophonie et ça les makaka na Congo tokopesa mot d'ordre ya suka po na bandeko bana Kinshasa toko sambwisa ndeko sambwisa ba Hollande wana François Hollande wana ko bana bandeko ba vandi zinga ya aéroport ndeko jour wana eza jour aliwa jour wana eza ya liwa donc ko banda na aéroport
ti bakinga bo partout et kozala nde liwa soki ba explosif tokocha ba tomate ba to nyonso toko utiliser ngo pour la première fois au mona président ako ya libupa ya mayeko kufa na Congo soki yo ye otie mutu makasi oye François Olangwe okodaye magamuso ya koloba te tokolakisa yo ke biso bana Congo bana Kinshasa toza banani boko nyoko la biso boyete na 21e siècle démocratie c'est un pouvoir de peuple peuple a boyi na francophonie pourquoi ba s'entêter na 21e siècle bozo faire souffrir peuple bantu boye pona nini biba nilotique te bosakana na barabe po bino na barabe nilotique boza minoritaire 3/4 ya Afrique ezali ya babantu tant nous sommes congolais mususu et tumbo ezek et tumba ya peuple ba mususu baso comprendre ngote lelo depuis 96 ti 2004 2012 16 ans 2 millions de Congolais bantou dépeuplés bazo kotisa na est ba peuple nilotique ekosimba te never nyaona zolo bana kombo na Yesu etanga makila na bango ba ntangisa one batangisa na est makila na bango ba bana botangisa yango botangisa ya Rubekwa botangisa ya Moïse Nyarugabo botangisa o bazali naturaliser tout Rwanda botangisa yango bobanda na Hippolyte Kanambe Joseph Kabila bobanda yango botangisa makila na bango na pambola bango bato na mboka place mino bozali na poto na France please botika kubundisa bishop botika kubundisa Boketu premier botika kubundisa bishop Chatumba pasteur Pafras leur façon de combattre. C'est pas à toi d'aller dire aux gens comment il faut combattre. Alors maintenant, Bishop Chatumba Tiki. On vous regarde maintenant. Pardon, Olobi Kamba bien. Oh, nous sommes bundisa na poto, même en Afrique, azo bundisa. Boketu premier a ebi combattre. Boketu premier a bandi combat le lote. Même na matanga, musique ya matanga ezali, ba chanson révolutionnaire. Tout le monde en Afrique, bazo bundina ba chanson révolutionnaire. Kui mipenda basité, tolo basité. Motagobetisa alanga nzembo wa Kinshasa na Paris azate yo zano kolabo na pena posa otanga kombo note obundi utatonga neti ngayo na Paris nazo respecter RCK na JCK Odombo Martin Sali yo kombo na kotanga ngote omiyebi toza na train oso tikala na Ilebo train leki na Kananga train leki na Mweneditu train komi na Kalemi siko toza na Fungurum tozo kota siko wapi Lubumbashi avion Kinshasa oza no kolabo osali yo zolo ba komba kologi ya mai na électricité wana nde komba donc otoza na posa na yote so simbi touche oza peleki ina ne ya komba obundisa Boketu grand libérateur ozo abandi ko bunda banda lelote anda kufa na esikana tangma na est makambo bandaki Odombo RCK JCK Mama Louise Congo Mama Nangai Marie Lusamba Yabino Yangoyo. Merci. Il y a solo to comme une étape, il y a salutation, il y a ba patriote au bazali ko bunda, ba patriote au ba mi pesi vraiment corps et âme pour la libération ya mboka na biso sami au pesi na nimbote. Mbote na pesi ndena auto pesa mbote na batu nyonso ozo kompana na premier ba kombo moni ya bimo kala na ba kombo batu soute. Alors ngana no beka montu na bana Jobour. Boye lobi botika Jobour kimende bokutango. Okinga vraiment na bonde bino makasi mingi. Na boy boya obundisa Anaconda ya na bisabino na boya obundisa Anaconda président Michel Pakafeli divagation na boy okangisi Sokoro je vous dis je vous promets okangisi bango susu tu as affaire avec moi je vous promets je vais descendre à Yoville je vais te faire arrêter je te le dis aux pas je veux plus ça tolingi so soute vie américaine ozo beta bangoti. Toi tu connais, toi que le Kotabatu na l'église catholique, dans 1990, tu connais. Talendé Totonga Jobour, Badjo, Mimi Orange, ya Benoît. Na kombo na kati ya Benoît, Mimi Orange, Okitakachi. Bakonga, ya Badjo, Boebi, Botende na Allemagne. Boebi bino Botonga Jobour, Totonga na Bolino. Toi que le Kotaka Batu na l'église, toi façon na flat na biso. Et le un individu qui vient à Yalati Veste, on lui donne $100 et il vient pour détruire le peuple congolais. On va se prendre intérêt na bango. Alors qu'est-ce qui a bénéficié après avoir fait arrêter les gens aux Unis? Qu'est-ce que tu as? C'est dans mon église Pretoria. Bonjour, Mouta Cape Town. Bonjour. Alors bien surtout Bana Jobour, Cape Town, Durban, ça va bien. Tout ça va bien. Tout bunda, tout ça là. Lobby.
mboka so bonga ingeta je crois que j'ai fini hein? Ingeta na radio sans effet wapi na moni mama lumière na moni Placide de Jésus ya solo je dis bayamba kinde kona biso John image oui média Medina on est toujours together bana Mikili avec Jano Kabouya on est ensemble nous les combattants.com kasi basita bien yango nati basito ila kisaka vraiment masolo combat et non masolo ils ont divisé combat on a image moi ils ont divisé combat bo tiango vitesse image bishop basito monsieur Zavana baluka ka so ba critiquer ka bishop mais ba critiquer son rival ba récupérer go impact ato yena mbongo pesinga na olega city no de pose site o bishop azolega et pas ndegolaka Yves Kabemba ba site nde yango wana kotaka na Congo Mikili natanga ba message à Congo Mikili vraiment courage et c'est très bien et ça aussi Jano Kabouya Yves Kabemba c'est Yves hein non cite-moi si que bimi nous les combattants.com bishop bazo sepeli sabatu ingeta nous les combattants.com je suis de cœur avec vous je suis de cœur avec Jano Kabouya bana Mikili je suis de cœur avec Yves Kabemba ezali ba site ezali ya polémique té ba site ezako sala neti commerce té mais zo bunda peut être Congo pe lobby ezala na maboko na biso moko pe to tato la misala na bino bata media bosali mbote nange ezali na Christian Malanga azali elenge mais osala politique na state Christian Malanga yayo yangoyo na ONG na yo a Christian Malanga osala politique politicienne lesbienne politique d'abord le peuple d'abord yo na sima peuple liboso Christian Malanga yo na sima Christian Malanga peuple liboso yo na sima Christian Malanga peuple liboso na pesi bino nyonso tu mbote awa ba maître nyonso yo moko yebi maître de maître Anaconda Gusha Mokila Ngandole kinanga propre bongo très aigué divagation butu ndeko nanga Sokoro ndeko nanga Mpakafeli petit nangai Kazumba soki mutu ezabo ezali yo papa nangai na bosani yote papa nangai Zizi na bosani yote back saison nyonso ba new generation baleki nanga ya 4 saisons Yabino yango yo bozalaka mine chiffre 4 chiffre changement donc na pesi ba combattant nyonso mbote basali na nzambe nyonso mbote mais na promettre bino ne mission ezoya na kolakisa bino répétition a Werason ba congolais ba kena ba ko pesa chèque ya $2000 au lieu ba pesa $2000 en Imperium congolais moka uti poto moka uti Afrique du Sud ba kena ba ko ba répétition na la samba devant ba chege wera te na kin na resto na kuna na Kasavubu na la samba wera na la samba devant ba chege devant ba kuluna ba congolais mi balé ba koti moka pesi chèque à $2000 a to 5 Imperium a ba combattant bazana besoin ya soutien bozo linga ko pesa te mais nazana ba image na kolakisa yango na pasteur moko atiki mwasi awa na mwana ye pas a jeune ndenge bishop Chatumba lobaki pasteur moko kuna linga ko balate alobi pe lisusu Amos Mbayo aza un impidique abimakana bakunda mibale kunda moko abala mais abimakana Amos Mbayo kunda muso abala te abimakana Amos Mbayo bishop Chatumba ngana za ba preuve nani même mwana Lor Mbongo abimakana Amos Mbayo lelo pe pasteur moko azali awa tozalaki na ye awa astotei ne pe na ba quelques églises à l'époque akena Kinshasa kombo na yena ni pasteur Anaclé a postulé na compte à PPRD collabo Anaclé collabo soko yawa makila no ekotanga mais azana mbongo te azwaki mbongo campagne ndenge muta pesa ki mbongo campagne azali à suivre donc pour wana tokolo bango na les 4 dernières phrases ya Katumba Mwaki alobaki alobelaki ngo banani à suivre mais loko ya motuya bakachwa badaye balekambeka bo bandango na Hippolyte Kanambe et na pesi fan club ya sika ya John Image pasteur Roland Numbi pasteur ozana Suisse na ville ya Lausanne na Suisse mboka kitoko Roland Numbi tel un pasteur azo support misala ya John Image mais yo Anaclé collabo moi si nous avons un problème te moi na azabe moi na ngai moi ça semeki na ngai mais Anaclé na mboko to liayo Roland Numbi ozako support
Fanny osali club mobimba Fanny club mobimba na Suisse na ville à Lausanne pour na John Image Patricia Tumba tala Fanny club monsieur à cause de toi banako support Bishop Élysée nana ko support nga Fanny club à Bishop Ezate ya sans rival Ezate ingeta tondi makape baninga eza utile sans rival ceux qui tomata esika nzambe akomisa biso lelo po pikola sans rival et komi pasi poli muisa komo ya sans rival en tout cas faut négocier na nzambe c'est parce que toyeba ko reconnaître baninga toyeba ko travailler bien na baninga le quoi John Image o lelo azane impact na ndenga jeté impact vision together toujours mama passa na son rival ko la paix na pesi longonya na ndeko nanga Anderson commandant Anderson pour la nité dem ces vidéos ya solo oui tous ala toujours together ingeta wana devise ya son rival to boya na biso ba rivalité to boya ki bombanda moninga abandi succès sika ou bien moninga za pe na succès soutenir ye soko soutenir ye nzamba lo ba je béniré c'est qui te béniront plus ozo bénir pe baninga plus nzamba zo sopelo mapamboli plus le kunya jalousie ezana moninga o azana succès nzambe pe azo yiba ido azo longole pa na yo mo muke ozala ki na yango oui papa ndeko nanga odombo respect ya yo yangwana bokechu toza toujours ensemble ya solo mbote na ba combattant nyonso évangéliste Placide de Jésus mbote na couple trésor na Europe, mbote na bae nyonso oba soutenaka son rival de loin tout comme de près tous a toujours ensemble ingeta toujours na yebi été malgré la durée de la nuit le jour apparaîtra diable linga lingate victoire na biso ekozala na maboko Congo eko changer na kombo na Yesu dit amen qu'on l'éveille ou pata 5 continents to ba mindele nyonso basangani na oya Afrique du Sud mindele muso bazala ka basangani balobi Congo eko bongate mais eko bonga na kombo na Yesu dit amen oui merci vraiment ingeta impact et vision John Image c'est Pélissa Bango